Yesu Kristu soki ngai na kanisi liwano ye kulusu pona ngai moteme pelaka ngai moto a bolingo yango esalaka ete nalinga yo lisusu mingi koleka. Sa misión y arracha, pero bate telesta. Afuta nyongo y arracha, na yo pean así malo bate telesta. Tú te está cumplí. Tú te está cumplí. Yo te y metí mis más o me coquisama. Yo soy acumania, Konangai li koloya kozanga bososoli oyo ya tetelestai omitika na maboko ba serviteur terroriste après avoir ko terrorisé molimo na yo lobi lobi oya niningo e utawa die. Si liwa Yesu akufaka ekoma ya pamba. Na mituna kasoki yonde nyoka to scorpion oyo lilobeloba. Nous marcherons dessus. Yo ya kiko luka na yo lisungia mabote pa ya nzambe. Kasi ebanda boni mokambino banda kosenga nzoto na yo ya mwasi. Libabe okanisa ekobo ekoma onksyo ya mabota. Lelo yo lobela ye Yesu akokisa nyonso ya yo ata mabota ye. Mabota okozwa e, pe aganga kria elonga na yo. Yo yanga no yaki koluka na yo lisungia lobiko epa ya nzambe. Kasi ebanda boni mokambi no banda kolongola kamisele kete pe magorodo na nzoto na yo. Lolo bela ye na mapipi ma Yesu ozwi lobiko po akokisa pe aganga kria elonga na yo. Yesu akokisa nyonso ya yo. Katia tetelesta bana yokoluka bazalie mobembo na yo bazalie ozui na yo bazalie misala e bazalie ministère na yo bazalie elevation bazalie bonsomi yokoluka bazalie ebongo libala na yo bazalie mobembo yokoluka e bazalie. Maso yo koluka ezalie. Tika ko se fer ridiculise naba aventurier atako pe ba serviteur terroriste bako bangisa yo okanisa ete Yesu akufela yo te nekulus. Maso yo koluka ezalie eza masese te Yesu alonga pona yo. Ezalie. Ezalie.
dosa e dosa na yo liloba na Yesu oko vivango oko vivango oko vivango dosa no kase liloba tetelesta oka binela ye binela ye binela ye abomina kembo Namo sala na yo te telestai, oko vivango. Na fiosa na yo te telestai, oko vivango. Na kelasi na yo te telestai, oko vivango. Na mumbongo na yo te telestai, oko vive. Oko vivango. Oko vivango.